Mama Ridi Boteke Nalela nalela mpe mingi la chante moto mwalala kozwa na ngai ya pasi lelo nakomi moto nganga nganga Roberto Kosi eh, yaya na ngai eh, Wendy alanga pichista nalalela ngayo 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 abala wango nasala koni na mokili jojo idari na bamako na niorizo masamba na tetelia didi rita il faut avouer te moitié pardonne jackie de jackie yannick bongondo yokoki kozongisa moto nyongo azonga suka sanza kasi mokolo susi ekoyokaki explication te o Namoni olingi oboma nga Kimberly Daddy Namoni olingi osasa nga Maître Vincent Gomez Yokomaki bolingo na nga na crayon Yango oza na facilité ya ko effacer Soki motema nzoto elingaki kobude Matis Kimbambi Namoni olingi osasa nga liote mondobe Nalela nalela mpe mingi na chante moto mwalala kozwa na ngai ya pasi lelo nakomi moto nganga Roi Salomo Escadela natondi nano na bolingo te oke otiki nga na ba souffrance Bernadene chéri na tribunal bazuzi ba tranche contre nga bateki bolingo na nga na porte publique mama bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na joseph tata mobokoli ya yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo na yango Jardin d'Eden. Invitation ya boye. Bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te. Atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Congolais solo. Et à Théo Zambrota, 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 je vous souhaite la bienvenue dans cette émission Industrie musicale, une émission caractère socio-culturel qui fait en sorte de promouvoir les artistes de la République démocratique du Congo, vous qui nous suivez de partout. Si vous avez besoin de participer dans cette émission, n'hésitez pas à contacter Jean-Cy Wonda à travers nos numéros qui est affiché au bas de vos postes téléviseurs. Bato ebele bayebisi nga Jean-Cy, pourquoi numéro na yo moko ezalaka affiché wana te? Bon, na ndenge ya mabe te. Parfois ezalaka soki otie numéro na yo moko okomona dérangement sikoyo ya ndenge ya mabe. Voilà pourquoi natia na ngai numéro ya manager na ngai tonton Clovis Mfimpa. Ye nde mutu arogere oyo etali communication ya Jean-Cy Luonda. So boza na ba surjection, boza na makambo ya koloba, makambo nyonso mpe bolobaka ekomaka epa na ngai. Aujourd'hui, chers téléspectateurs, je vais recevoir des étoiles montantes de la musique congolaise, de bons chanteurs. Moko oyo aza na gauche na nga, ye babengaka ye na ville province de Kinshasa, babengaka ye Petit AJJ. Parce que bato ebele lelo bayebi kaka Petit Fally, Petit Fally, Petit Fally te. Eza pe na Petit AJJ, Adjani Sesele. Boyoka voix na ye lelo à travers cette émission. Na droite na ngai, naza na drone jumelange. Ye babengaka ye Petit Wata. Mais Il chante chez Chancelier des Imbwete, des Imbwese, oza figure emblématique de la musique congolaise. Donc tosolola awa, mais bato balingaki mingi na po ya Petit Wata. Je crois, à travers cette émission, avant de commencer cette émission, je vais dédier cette partie à Cédric de Tokyo. Et puis sans oublier à David Lutete, Gaucho, Gaucho, Gaucho. Nabi azolanda biso depuis Luanda, sans oublier depuis Matadi Namoni, Arnaud de Ngouma, le spirituel. Mbote na bino na bayaya. Nayebi ke bona bamicro na bino, mais sikoyo avant to tobanda pena masolo, tokɔta na kati, nayebi te, est ce que bokosala bato plaisir te na dio moko bo après tobanda masolo? Ezalaka entrée ya jeu mpo esala mpe plaisir na Yannick Bongondo, 4 fois mobali. Ba je t'aime na yo ozalaki kolobelango début de l'amour, en réalité ezalaki po rendre vie nanga malheureux. Bolimo nzela ya banzobe, papa d'amour, natunaki te. Le ventre affamé n'a point d'oreille, mon cœur a besoin de toi. Yannick Mapeta, Papi Masobele, Junior Luyenga, nolela Patrick Bolonia nanga Kulpa Likunzi na Londres synthétique. Ouais. Oh, c'est Congo Djibilambe Belé, artiste, musicien, sapeur, quoi. Pile petit Yannick Bongondo. Donc, biso ba ah, donc bakoko Werrason, quoi. Donc je salue velanga Papia Gianni Cecile musika na Maroc, vipa ya kina biso esa zoni mais o petit ne azali. Wenge sikoyo ezolanda yo, bajunior Mobulakani baolanda yo, bana ya Wenge ya makila. Sala bango plaisir na débit, après tosolola. Ouais, naolobetaka eloko ya ebandela vie nanga ntango abandaki masolo. Wangaya ngaya ngaya wabala wango nasalako nini na mokili, Jojo Idari na Bamako, nani Orizo Masamba na Tetelia Didi Rita. Il faut avouer te moitié pardonner, Jackie de Jackie, Yannick Bongondo. Merci. Je crois que vous avez compris. Ye aza na orchestre te, ayembaka place moko te, azali artiste chanteur, aza mpe coopérant, atekaka batiombo, atekaka baaccessoire, ba iPhone, bamakambo ebele ebele. Mais mposa na ye ezalaka koyemba, mais sikoyo eza na bacondition mosusu, akoka yango te. Bacondition ya mabe te, mais peut-être aomona ayoki répétition chaque jour, aokotisa te, alinga kokotisa chaque jour. Donc voilà pourquoi à travers cette émission tokosolola. Boni, papa d'amour? Ouais, kimia, papa d'amour, erumbe rumbe. Moto ya yambo ye mpena moto ayebaka valeur na ngai ye wana. Balokota babwaka na fulu, papa d'amour alokota akomisa moto drone, jumelage, l'oiseau volant, autrement dit le vampire de nuances synthétique. Donc eza ndenga abi eya message oyo te pa papa d'amour abi nayebisa bafanatique ne nyonso ya bonne musique ke bazela album na biso Terre Promise eya na nzela, eya déjà, tokomi juste mpona kofinalize ba mambo ebele na babilo ya mike mike na studio, juste soki esili après. Et puis ba surprise eza mo ebele, tokolobela te mpo so tolobi awa ekoma bandenge. Siko vocal, otya vocal moko boye yango. Ouais. Ba je t'aime na yo ozalaki kolobelango début de l'amour, en réalité ezalaki po rendre vie nanga malheureux. Bolimo nzela ya banzube bebe kanga natunaki te. Le ventre affamé n'a point d'oreille, etembe marché central. Yoka Yannick sikoyo. Mapeta, Papi Masobele, Junior Luyeyenga, nolela Patrick Bolonia na ngai. Pourquoi babengaka yo Petit Wata? Parce que ozalaka na timbre ya Wata, omaîtrisaka bachanson mpe ya Héritier Watanabe. Bon, je sais pas. Bon, en fait, c'est quoi? Na força te, na força même pas. Nakomoyemba lokola vie na ngai. Bon, mpo na ngai na miyebi keno nayemba lokola ye te, mais peut-être eza ressemblance ya voix to banuance etutani nde esalaka biloko moko ya bongo ke nayemba lokola ye. Banzela wana neti kaka boye, mais nasala effort te nayemba lokola ye. Nzambe apesa yo kaka voix grâce ekoma lokola wana, bongo. voix wana. Bon, ntango na banda ndule na oyemba, bayebisa: "Ah, mais yo oyemba lokola Héritier." Oza oyemba nzembo nini ya Héritier oyo bato bayokaka yo première fois? Bon, première fois na, bon, première, je me rappelle ya nzembo ya liboso nayembaka Héritier boye, ezalaka nzembo ayemba boye oyo nasali yo nini. Okangeli nga motema Daniel na nga lisumu nini yango ezanga bolimbisi na mokili ya se pardonne ngai elerereti meme soki olimbisi ngai te mon chour yo nde okoma mama na bolingo yango nazobanga kanda no mabe opimela nga damange pa banzembo nde ah. Mais wana eza wana eza wana eza oyo eza récent wana eza ba banzembo récent mais banzembo ya kala mpe ezali. Mais banzembo ya kala ezalaka nango bien sûr mais yo yebi kaka ndenge ezalaka wana vie na nga maboko mpena bravo ya trop. Ah bravo. Ba spiritas baotala yo sikoyo. Baotala nga bien sûr napesi bango bango bisika baza napesi bango mbote bisika baza. Album esimbi vie na nga bravo parce que mosusu babeta boye mpe ezosimba su te toyebi te qu'est-ce qui se passe. Bon chanson tozonga mpena tosala rétrospective parce que oza yo moko te boza deux en même temps il faut nazongaka mpe kote oyo mpo bato baza ebele bajongwaka baotala biso sikoyo babi section ndule eza scotché connecté mpona kolanda biso sikoyo euh, voix pena oyo eza pena ke bato baretrouve goga to baretrouve wata bakoretrouve ye epa na yo na nzembo nini oyo ya kala oyo omaîtrisaka sans kotisa babiloko na yo ya kala nzembo ya kala nzembo ya kala napesi na vie na ngai Yannick Nsingi depuis les États-Unis mbote ebele quoi bébé kanga depuis Paris la parisienne napesi yo mbote koyemba nde koyemba nango na problème te jansi Persi prêtre yokoki kozongisa moto nyongo azonga suka sanza kasi mokolo susi ekoyokaki explication te o namoni olingi oboma nga kimberly dadi namoni olingi osasanga maître Vincent Gomez yokomaki bolingo na nga na crayon yango oza na facilité ya koefase soki motema nzoto elingaki kobudema ti skimbambi namoni olingi osasanga lio te mondobe wiliseta bayaya ye Cette bidens papa na didi pepe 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 la de l'or c'est pas donc merci je crois euh, petit Cécile pe à Hollanda yo ouais, ouais, petit ouais. Cécile ouais. euh, omoni jumelange nde nini petit wata te namoni ma euh, play na nga ba couleur aza nango vraiment ya moto na tembe gogan mm. donc esenga kaka donc lobi mpe ya congo ekozala mpe ye kua mm. donc bapesaka bachance neti babiso oyo mm. tobanda bakoko awera na vie na biso ya papier ya jani sesele mm. bacontre te ya kozwa mave ya kozonga mouvement baya topanzana tozala na baomba omba mpe lelo aza pa quadra kora donc baya ebele mpe bakenda mwa balidusu mais sotalima tondo ozela kaka vie ti azonga mpo tozongisa bakoko vepa oya te yango tozalaka toujours tozogarde donc ngai mwana nalembi mama ye nga mwana nalembi ngai mwana nalembi nsima ya nanasalaki nasalaki mpaka na ngai ya libala nzambe sesele kolela te eza likambo ya kolela te eza nde likambo ya koyemba malgré ba difficulté ya ndule papa toyembaka kaka lobi ekosimba sesele motema na nga ekomi nde ekolela kotangisa nde makila kobimisa nga mai ya miso sesele lobela nga e ofandaka wapi e sese nga nabotami na njile mama nanga mwana njile ngai nabotami na njile papa nanga mwana matata nga naza mwana na komine ah, naye nandimaka te jour nayeba te na wera sale kasi sese naza te lelo naza nanga na pale bana poto bazomona ngai baoyo balingaka miziki bayoka baluka ngai ye naza na ngai ye nayembela nga ah, sesele donc oza mpe mwana matete soki oza na ndeko ya womoki toi di chef na ngai yeyeyeye. Ah, Cecile, wamaki twadiyaka Cecile drana kolela mawa eh. CGB de wasenga na nga papa d'amour etala mwana oyo komisa nde moto babwaka na fulu yo lokota pasi eleki mawa ah, Dranema opesi nga etikali na lembo na motema nabenga ntango azali lutadila ya kotela ngai ya jangwa kagolwa ferigole jedinani ya sele padra andiraka parie bagolwa bazolela sasala jani azolela ngai mama pasie sesolo obwaki bato nyonso me otangi kongo esengo tie mpo nini ingratitude ya boye yaya tobwaka mpe kongo esengo oyo elakisaka biso mokili mobimba sesele tozalaka benga tie sesele pukosalinga boye obwaki kongo kongo esengo te pourquoi tv Soki omoni meza meza given na bato lokasa na kati eza na gombe derrière meme ligne kuna nde yokokuta mwana na ye kongo esengo azali boye na makambo nyonso kuna basalaka tu sikoyo eske eloko moko ya wenge mpena maison mare oyo ezalaka ya jeje azala wata azala to nayebi te bokopropose biso nini? Quel enthousiasme ah, bah. Sortir dans la voix de ces jeunes qui n'a pas chez les autres jeu de frisson, hein, Jongwaka Gaulois. Ah, nayebi te so bino boloba nini. Jongwaka, napesi yo mbote. Jongwaka, donc papa iPhone, papa Gaulois. Mais nga mingimingi vraiment eloko esepesanga na voix héritier basei wana tozalaka bapetit, mais eloko moko epesa to tondima na bacoin toka na baradio eza ya nostalgie quoi. Nayoka ma le padra bayemba na héritier mwana nsuka oyo ayaki maison mare, bafungolelaka motema. Lelo kombo ezolukela baproblème dernier fils, mais biso bato ya génération na ye oyo toyokaka ye mbala liboso, toyebi ke azo maintenir yango quoi. Azo maintenir. Ah ouais. Maintenir dernier fils ya Wenge maison mère to ya Wenge 4x4? Te, ya Wenge maison mère. Ah ok, carré. To avancer, bato baolanda biso sikoyo. S'il faut boproposer biso, bato mpe baotala bino na kati ya bachambre, badédicace ndenge ezalaka. Na kati yo te, Jansi Luonda. Omoni na mambo oyo ta tosala yango wana, baza baine scientifique na biso, donc bacoup de chapeau bisika baza. Ba bato mpe bafranchir déjà bapalier mosusu oyo biso kutu nano toatteindre te, donc faut topesa bango respect moko boye. Mais na minute oyo nalobela papa d'amour parce que c'est papa d'amour tokoya. Donc, papa d'amour, omoni ndenge toza boye, orchestre na yo ezali ya chancelier Desimbwesi. Desimbwesi, donc ozomona wana respect wana, vie na nga wana, vie na ngai ye moko ayebi ke wana Jansi Luwonda wana, vie na nga wana, orchestre na biso kutu tozala, yo kuna oza te. Ozo comprendre? Lobi oyo, lobi to na concert d'ici na lobi le 27, tobeta na kermesse oyo eza na na RTNC. RTNC. Tobeta wana lobi à partir ya 18 h déjà todécoller, donc mambo ezala bien. Ok. Mambo ezala problème te, mais omoni sikoyo tozo avancer, tozopusana, esalaka bien parce que omoni bato baotala biso oyo, on ne sait jamais, motu peut-être aotala yo te, peut-être mpo oyemba biloko awera ya Ferre C'est ya problème. nani ya nani te. Mosusu aotala kaka ke oza courage, oza congolais, ah te, fona soutenir bango. Bato papa d'amour mpe baotala siko, baotala cote par rapport ke ah, jumelage ya bon chanteur lobi mpe peut-être marché moko eoya. Papa d'amour déjà voyagera, akozala par ozala na cope moko eza na France, États-Unis, babi te foyela biso jumelage wana, ozala na choix te, yango faut pesa kaka les meilleurs de toi. Voilà. Orchestre déjà eyebani ya esika oyo ozali, problème te. Mais sikoyo côté oyo mpe petit Cécile eyaka nini orchestre te. C'est problème. Mais sikoyo ekopermettre ye mpe bato baotala mpe boye, peut-être Goga akotala ye, Na comprendre. peut-être Wata mpe akotala ye, peut-être Wera ko Fabrigas bina file bato ebele ebele ebele. Otanga bato mosusu te, tanga baoyo otanga. Oh, Na comprendre. Yongo kota suma ngam na otanga, yongo opekisanga kotanga. Bamosusu nde bakoma, mosusu nde eza te wana sikoyoka. Awa eza mama ndule, eza te ke yo kopekisa ngai ke kotanga Soki kombo ba bato te, na yo. kombo te, eza mama bato na nga te. Ce sont les artistes de la République démocratique Mais- du Congo. mais respect. Yo oza jeune, il faut ozala na respect wana. Naza na respect. Eh, po bakosola mpe na papa d'amour akende na nga boye, nga na olongola, nazo épargne yo na danger. Non, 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 Ok, sikoyo tosala eloko moko boye oyo nayebi te, eza na nzembo te ke Ye lelo namoni ekoki ex yo kozwa ta yo kolinga ngai ye comme d'habitude, po tomeseneki lokola bana ya meme, yotiki ngai moko e, ridi boteke lomege ya e. Ah, mobimba na yo ekokana na mama Thérèse Lakior, James et Charlie 007. Pourquoi yo ndimi yotikanga ngai moko mawa? Yo napalakanga bomwana na ngai, nazalaki souvent Celeste Mbombo, yo ndenge apesaki boyo ozwa susi Roger Bangala na Yanik Bongondo Nguliki banda. Sesele yo rappelaka nga bamwana na ngai, nazalaki souvent Gilberoba, yo nde remplaçaki po yo s'en sortir na ye Charles Mopile. Yordersamba ngai moto ya bolingo oyo ekomisaka ya Gi Roger na boya yolimbisanga, revoir nano bacalculs yo mama e. Nsima ya si nazaka kolela yo ema colonel patron Guilin na botour na leli. Lelo yo ekomi niongo keliko ya central ekomi nabeta nzeke mpona yeba soki ya manager kozonga José Ngwetera, Jama Tundu, Claudine Wenzi, Lova de London, Claudine Kinwa, wapi Jansi Luonda. Naleli, ah, au cœur fidèle. Au cœur fidèle, tout est accordé. Tu m'as promis l'amour et pourtant tu m'as déçu. Je ne sais comment m'en sortir. Oh. Oh. Mama, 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 yeah. Hey, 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 hey. Merci, merci, merci. Je crois les applaudissements na bandeko bateli biso na bapale na bango. Merci au président Adonis Ongambani, ya Julie Kitima, Roger Kitima. Je vous salue affectueusement. Nayebi ke Julie Kitima aza na 001. Nous te Si, si. saluons affectueusement le président sénateur à vie. Le président Adonis Ngamani, JSK, ne tombera jamais, jamais, jamais. Nous continuons avec ces jeunes artistes oyo bino boko soutenir, oyo biso pe tozali ko soutenir. Ya omoni lelo nabi te, il faut vraiment nasala émission mona bango, bino nde boko orienter bango. Bato mpe baotala biso, oza coach, oza manager, oza producteur, oza mécène, oza moto asoutenaka, tikaka te. Ce sont les jeunes de la République démocratique du Congo. Okoza mpo oyebani na Wera, okoza mpe oyebani na Fally, okoza mpe oyebani na JB, okoza mpe oyebani na Quadra Kora, okoza mpe oyebani na Buna File, oyebani na Fabrigaz, oyebani na baGibson, oyebani na bages Mawete, baInos B oyo ba ah, Inos B nayokaki Sesele. Soko ye nde na orchestre ozwi ye, ekopesa mpe kaka force. Tala kaka bayaya bazali, baza mpe na posa bamona bango na baorchestre neti ye aza déjà na orchestre, mais côté orchestre eza te. Donc nous avançons molo molo, AJJ. Petit AJJ. Toujours. Bato baotala yo sikoyo, à part AJJ, est ce que oza na banzembo mpe oyo to baartiste oyo osepelaka na bango, oyembaka mpe bachanson na bango? Ouais, neti artiste na biso le Padre. Le Padre. Ferre Gola asemi marumba Congo, nalingaka un jour nayemba na vie wana mpo Oh. Neti nzembo nini oyo ayeba? Gaulois baotala yo siko, bagaulois baza ebele. Bagladiateur baotala osiko. Nabomba yango ndenge wana. Ma meilleure chemise abebisaka na tache rouge lèvre na yo y'avait 2 ans. Nalingi nyonso yo tobinaka, nabombango obembola moko, me batre na yo wana bomba écarte ti lelo des inconnus. Baiser douce, cheveux noirs, ton visage de la France yetikala ngai romantisme. Nalalaka o na butu, me nalamukaka nango jour après jour, me bayibawa balamuki na kati ya batombo na bango. Yokomi oboya ngai, barêve totirenga lokola yenkoni, nzoto ekenda ye Paul, mutu ezozonga te. Bolukelanga jebjadile teta soki ayeta. Tetika, bato bacomprendre déjà. Yebisanga nayeba soki bolingo asili, mpo nakoki te kolingana makasi moto alingi na ye te. Bistemi nalela Ferre Gola ya trop, donc ti azalaki na mukati esali nga mpasi, me nabiki papa aza libanda, donc eza Wenge, biso oza descendant Wenge, donc makila Wenge eza. Est ce que oza mpe na baavoka ya Ferre ntango azalaka na Ouais. Babomelanga bamengo likolo ya ngomba, balobi liboso nazwa yango nakata bazamba na bisobe bebele. Ngai kobilei te, mai pe te, esala kokoma ya jasilaonga patutialara. Nakanga se motema. Jasi, mambo eza ya yo te, pardon. Te, nameki kaka te. Te, okoka te. Ah, nga nakoka te. Okoka te, kasi meka te. Nameka. Eh, meka te. Tala ndenge nakoma zoba mpona bolingo. Blandine Pemba ye gibastonenekakanga, babenganga yuma ye Wili Kembela na Roger Christian yeyeye, balingi te bolingwanga ezala lokola ya Werrason na Sideji Mampata, ezala lokola ya Yannick Bongondo Maanganga, Patron Gile Nguliki Bonge, Charles Lumingu. Aki oyebi mpe mingi esesele, otikeli nga ata ntango te mpo natikeli yo mwa ta. Tala, bato ebele na banda kobwaka baoyo yanga Yannick Mapeta, Papi Masabele na Matadi, wapi kulpa likunzi. Pitié, pitié, Jasi olukeli nga makambo. Soki nazalaka boxer, mbele nalati ata baga, nabeta zezele bagauche achu chu angaye. Ayayayayay, vieux na ngai Yannick Nsingi depuis les États-Unis, mon vieux Yannick Bampeta, napesi yo mbote ebele kwa. Talaka yo, soki yo te vraiment. Je mélange. Drone, kobosana te pilipili na tomate, babanda farese moko, balata Ferre ti bakoma na rouge, bakabwana te. Meloko ekabolaki tomate na pilipili se na liboka na sauce. Wana eza eloko na Yeba bien ke mama, yeba bien ke sesele, soki sili alali, aloti azolota misapi na manzaka, seka sutuki na pongi mawa yeyeye. Bakulutu baloba boye: mwasi yo kolinga ye, kolinga ye na essence te, linga ye se na bizaleli mpo yo vanda bien na ndako. Mosusu yo kolula na Biloko botema ya bana sika. Papa, papa na biso Roger Lutumba loba: olula mwasi na nzela ye, kasi balatia na ndako ye bongo bona bolongo ya lika ya bwe yeye mama. Drone yaya, ka docteur bapesaka menuisier te, yo koboma moto e. Tikela nga bolingo na nga nalia kolukela nga ba problème te yaya seki makambo nga nalelaka boyoka ngai pasi na ngai esangi moto akoloba ridi boteke lomesheya Je pense que te nzambe na likolo azomona pasi nazoyoka ridi Yawe aza bolingo, alingaka te mwana na ye aniokwama drone motema mabe boye Didi ozwi wapi eh? Bebe nga nalembi tika nanu meli ozokatanga naza mwana bato soki nawe drone soki nawe yokozala responsable ya liwa na nga eh, ya liwa na nga Drone ndeko nanga misiki eza bitumba te ebola te ja nayebisaka ye banganga nga nabangi na nga te kasi nandimi yo mpo moyembi ya mbokoyo yo moyembi ya mbokoyo moyembi ya mbokoyo biso nyonso moyembi ya mbokoyo Fally Ipupa moyembi ya mbokoyo chancele dezimbwe sepa moyembi ya mbokoyo Ferre Gola moyembi ya mbokoyo bino filo fabrigase bayembi ya mbokoyo misiki eza ba jeune tozala bo moko tolingana Inos Mina Gez pe. inosina mokoyo Inos bayembi ya mbokoyo papa d'amour Merci, merci, merci. On est presque à la fin de cette émission. GM Image, Didier Monsoumar, je vous salue affectueusement. Le boss Guilain Fimpa, la Beautour. Donc, sous un pour sa invitation, je crois, on va prendre une pause après Trozonga, Tolanda publicité. Pour Azali, partenaire na biso, la maison Given. Tolanda Sports, Oyo, et puis nous allons revenir pour Tokabwana Bino. Suivant. Vraiment, bah, dédicace. Ouais. Tezela après bah tiens sport et puis tu retiens sport après tozongi baya bape maintenant par rapport à voix soko omela mai omele yo par rapport à voix siko nalobi ya nde tozonga siko boye tokobeta eloko nini oyo eotikala bato bato batiango na bastatut na bawhatsapp ndenge ezala tokobeta neti eloko nini bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na joseph tata mobokoli ya yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atieli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Et voilà donc de retour sur ces plateaux, affectueusement, je salue le patron, le boss Junior Mobulakani. Affectueusement, je te salue. Essaie un peu de voir ces jeunes. Regarde très bien. Parce que ces jeunes sont de jeunes très talentueux. Nayebi te na gauche na nga petit cc nazoluka bon nayebi te soki wenge soki place nini yo ozalaka mpe na ba hein, na ba leader ponela ye place côté mpe drone jumelage petit wata L'oiseau volant. ye l'oiseau volant Sixième chambre. omisu sixième chambre Synthétique. Les vampires noirs. Ka lelo mbala moko dokoyemba komona nyonso ke boso okangi kisasa succès. Tu vois ce que comment les vampires rouges. Mpo motuna eza na rouge. Tu vois eza ba somoni bongo c'est que mambo oyo na ba tendance moko boye. Donc ah ah ngai euh, donc napesi mbote na mon président prêtre junior Mobulakani. Prêtre Des fois. junior Mobulakani. Otiki nga boye pwa nini ye osali nga mabe natikali isole tous les jours mayi miso ekotanga pasi eleki pitie junior oza wapi ye pasi eleki junior oza wapi jansi okobomisa ngai junior vraiment kobomisa ngai. Junior Mobulakani azalaka mpo na ngai, soki okomi mpo na bino boye je ya obeba po bino bamusicien ezalaka napesi yo mutu boye, ngai nazwaka peut-être 500 euros, ozwa 1000. Ya réseau. Te, ezalaka par rapport à level. Donc yo siko level na yo eleki yango. Ezalaka par rapport, non, par ya présence, ya puissance nakoleko mpe ya mpe puissance ya pangaison. Donc nga na panga te, oza na panga. Non, oza na panga, mais sikoyo puissance ya panga wana ya ndenge moko boye. Bon, on va séparer parce que nous reste quelques petites poussières de minutes. Naa na mposa tokabwana na eloko moko boye oyo eza que tohonore Wenge. Après, mutu na mutu asali makambo na ye, après bosali badédicace calmement. Bokopropose nzembo nini na bawenge men oyo baotala bino sikoyo? Ezala PCBG 4x4, bon chic bon genre, nayebi te soki ezala ya JB, ezala ya Wera, ezala ya Tata Domingezi, ezala ya Manda Chante, ya Blaise Bula, nayebi te boya wapi, parce que bino boya côté chant, nga mpe nayemba na nga, mais naogere poso nga nayembi, peut-être bavonda bino ezala na se. Avant toyemba, Jansi, napesi no mbote no mpe coup de chapeau na bapère na biso, bagrand père na biso ya Wenge, parce que basala mpe bamarka mpe génération na bango. Baa bato moko boye, faut kotia bango na kati ya motema. Bapesa nzela. Bapesa nzela, bapesa nzela. Mpo na nga, ma coup de chapeau mpo na bango. Et puis bagrosse force esimba toujours. Bon, boyema nzembo moko boye oyo tokohonore bavie na biso ya Wenge. Wana bavie na biso ya Wenge baza na 4 x 4. Po nga naotikela bino, nga naotelema, naotikela bino. Nzembo oyo baesangisaka bavie, toyebi eza Nikide. Bon, Nikide, mutu na mutu ayebi ndeni oyemba, mais nzembo oyo bokosala bino plaisir, bokozala même ya sika ya te, bosala yango kasi te, toyoka. Après nga natelema, natikela na bino. Yo salaka na osala. Nzembo mo oyemba. Bon, nga netinga. Nga nakotya mpe de oyo bino boluka. Jansi, tika ya makambo na yo te. To avance, to avance, nga natika na bino. Mon vieux Yannick Ntingi, omoni mambo oyo, do ye moko milukela. Nazozela yo banda, nga na pusa. Wenge, bon, naosala Nikide. Te, nga alingi nzembo oyo bopreparaki. Bolingo napesaki yo, pourquoi lelo ozongiselinga chagrin? Okei. Wapi? Zonga, yaka noki mpo yo pangusa bizoli na ngai. Chantal Switzerland, malgré tout, tu es toujours à moi, bébé. Nabima nano te na moto ya bato na bonga ye exposition ya nzotonga na bo alechango na Genève. Le roi de Chicago akonfirma na tutanga ya Junior. Mokonzi akozala Kongo mobimba, Vodacom, ye na moto asimi masolo ya Junior Bulakani. Abanda réseau ya Vodacom na CD, lelo nsima ekoma micro. Bango bato babanda masolo. Soki oza moto akala, oyebi ndenge nsima etekamaka na Kongo, ezalaka ya monene, lelo ekoma moke. Ya Junior ayebi. Bolukelaka nga makambo nde boye, tala ndenge bolukelaka nga makambo nde boye. Papa damo, kolukelaka drone makambo nde boye. Ezalaki na vocal awata na nzembo wana. Eyaka kumu nde yaka nde. Ah, moni. Roi Salomo eskadela natondi nano na bolingo te. Ok, otiki nga na basouffrance. Bernadene chéri, na tribunal bazuzi batranche contre nga, bateki bolingo na nga na parti publique. Mama, kasi ozalaki na défense na nga. Lelo akomi contre papa Moïse Katumbi Chapwe ya mama Karine, contre ngai professeur Ritmoyonga, batetwaka tianga grâce ya wapi? Ester drone. Papa chéri na olela Esther. Grace wapi Esther? Okomokota na carré na ngai. Ah. Te wana eza piste. Natiki na ngai mbamo. Yoka tokabona awa. Merci beaucoup. Merci à notre cher artiste. Je vais vous laisser le micro. Ouais, ouais, dédicace nga na telema. Na tika bino bosala oyo nyonso bolingi. Problème. Affectueusement, je salue tonton Clovis en Fimpa. Il nous suit depuis Londres. Yazarana maman Doris wana mère na biso ya motema. Je vois aussi directement celui qu'on appelle le tonton Didier Max. Tonton ba sandal na nga na moni ekofungwama te nga sandal ekofungwama ekomokoma mwa kala donc mwa rajout ekosala bien osala kaka ndenge otoyokanaki. Moi, je vais vous laisser le micro. Merci d'avoir accepté notre invitation. Vous êtes jeune, donnez-nous le goût aussi de la jeunesse. Bagaz mpe baza na banzembo. Tobosani Pablo Pachimule. Ah, Pablo Pachimule neti yo neti bino bavona na likolo bokoyeba neti nzembo olingi nini bebe, olingi nini, soki mpe bambongo e Akopesa yo. Merci. Ata otonda bamengo ye. Ouais, je salue toujours bana centre-ville, Gombe na Gombe, bana Botoura, Ridi Bonteke le géant. Balobi tobosani te Rosbeli Lutadi la papa chouchou, bachombo ebele, père Alex Shadari, hein, ye nde appel Shadari, l'homme qui a laissé tout. Il a laissé pouvoir, il a laissé l'argent. Shadari, père Aleki, tobosani te le grand Mayas, agence Zaba Yazawana MC. Aïe, bobengelanga Povi. Donc nabosani te Dada Weston Bilambe Belé. Donc Merci à on toi. est là. Merci, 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 merci. Na ba fanatique nyonso ya monde d'ailleurs, partout dans le monde bolanda biso. Ça, c'est drone jumelage et l'oiseau volant, autrement dit synthétique. Mwana papa d'amour et rumbe rumbe kolo likambo. Moto asala ngai, moto akomisa nga moto, babwaka na fulu ye alokota akomisa moto. Merci papa d'amour. Donc ba fan tu ya bonne musique. Bozela album na biso. Terre promise ezoya, ezoya vraiment quoi. Elongi na yo Marija ya televizio esilisa ngai posa ya kolula basusu. Gracia, maloba na yo oyo olobelaka ngai yeyeye epesaka assurance na motema. Estere, papa d'amour alingaka na ye boye. DJ Frank na Chentemba simba ye na nzonzingi. Merci bébé Kanga. Lilolo lilele wala wala mami mama Ridi Boteke nalela nalela mpe mingi la chante moto mwalela kozwa na ngai ya pasi. Lelo nakomi moto nganga nganga Roberto Kosi ye yaya na ngai ye Wendi alanga pichistana nalela. Nzambe na likolo ozomona pasi nazoyoka.